Lokumu mpe masanzoli ezonga na Nkolo na biso, mpo nete ye apelisili biso pole na ye na ntango na biso, mpe ye afungoleli biso makambo na nzela ya Molimo Mosantu mpe akoti biso na liloba na ye. Biso tondi na esengo kozala lisusu esika oyo mpo na konetola nkombo na ye mpe koyoka elongo liloba na ye, mpe toyoka nini ye aza na motuya, moto nini alingi kolobela biso. Tokende kotanga na mokanda ya Deuteronome chapitre 4. Awa Moshe azosolola na libota na Nzambe, to tokoki koloba ete ezali nde Nzambe azali kosolola na libota na ye. Kotalelaka Deuteronome chapitre 4 kobanda verset 1. Sasaipi Israele, yoka mibeko mpe milakisi nyonso ngai nalingi kopesa bino, na ntina ete bino bokoka kobika mpe bokoka kokota na mboka oyo Nkolo apesi bino, Nzambe ya batata na bino. Verset 2. Bino bokobakisa eloko moko te na mibeko ngai nazali kopesa bino, mpe bokolongola eloko moko te, na ntina ete bino bokoka kobatela mibeko ya Nzambe Nkolo na bino, kokokana na ndenge ngai nakomeli bino. Bino bomonaki na miso na bino mei oyo Nkolo asalaki na ntina ya oyo ezali Baal Peor, mpo nete bato nyonso oyo bakendaki kolanda na nzela ya Baal Peor, Nkolo na biso ye abomaki bango nyonso. Wana kotalelaka bino, bino oyo bino botikali bokangamaki na Nkolo Nzambe na bino, bino bozali kopema ti sasaipi. Boyebisa bino te ngai nalakisi bino mibeko kokokana na ndenge Nkolo alakisaki ngai, na ntina ete bino bokoka kotia yango na misala mpe bovanda na kimia na mboka oyo bino bokokota. Bino bokosalela yango mpe bokotia yango na misala. Wana nde mayele na bino mpe bososoli na bino ekowumela. Wana kotalelaka bato oyo misusu, ntango bakoyoka oyo ezali mibeko oyo nyonso, bango bakoloba ete solo libota oyo monene, bango bazali libota oyo bazali na mayele, bango bazali na bososoli. Na verset 4, mpo na ete epai nini bomona libota oyo moko monene bazali na oyo ezali Nzambe lokola oyo bino bozali na yango na ye? Ye azali kozongisela biso matondi ntango nyonso ya bino bozali kosenga yo. Bino bomona wapi libota nini oyo ekokani na bino, oyo bazali na ba mibeko oyo ewuti epai na Nzambe na solo? Sasaipi bomikeba mpe bomibatela, mpo nete makambo nyonso yo omoni na miso na yo moko, yo tika ete elongwa te na mayele na yo te. Bino bolakisa yango na bana na bino mpe na bakoko liko na bino. Na verset 10. Bokanisa o mokolo oyo bino botelemaki na liboso ya Nzambe na bino na Horeb, wana ete Nkolo na bino apesaki bino mobeko oyo te: Sangisa libota na ngai, ngai nakoyokisa bango maloba na ngai, na ntina ete bango bakozala bakoka kobanga ngai wana bakowumela na mokili oyo, mpe balakisa yango bana na bino. Bino bopusanaki pembeni na ngomba wana, ngomba ezalaki na moto ti na suka. Yango wana ezalaki na bakake mpe bambula makasi, mpe Nkolo azalaki koloba bino na kati na moto. Bino boyoki mongongo, kasi bino boyokaki kaka mongongo, kasi bino bomonaki likelemu moko te. Ye alakisaki bino boyokani na ye, mpe ye asengaki ete bokoka kobika yango. Oyo ba mibeko 10 oyo ekomami na mabanga, mpe Nzambe alakisaki biso banzela na ye mpe mibeko na ye oyo bino bokozala kolanda wana na mboka oyo bino bokokota, mboka na elaka. Mpo nete bino bomonaki. Elilingi moko te oyo ya ye mokolo oyo ye asololaki bino na nzela kuna ya moto na Horeb. Bokeba ete bokoka kosala bikeko kota oyo ezali kolakisa oyo banzambe oyo ya bikeko, kotalelaka ete osali ekeko ya motu to mwasi, oloba ete o Nzambe na ngai, to te ekeko oyo ezali bandeke to bazali kopumbwa na lola, to ekeko na yo osali oyo ezali kotala nyama moko azali kotambola na libumu na ye, to ezala bambisi oyo bazali kobika na mai to na mokili. Kata yo otomboli miso na yo kuna na likolo, yo omoni sanza, omoni baminzoto, omoni moi, omoni biloko oyo nyonso ezali ebundeli monene Nzambe asali. Yo komeka kofukamela yango te, komeka kosalela yango te, mpona ete Nzambe na yo ye apesi yo na ntina ete yango ekoka kozala mpona mosalela bato nyonso bazali na mokili. Kasi bino, Nzambe azwi bino, abimisi bino kouta na Ejipito, alongoli bino na oto oyo moto monene, mpona ete bino bokoka kozala libota na ye lokola bozali lelo. Kasi na ntina na bino, Nkolo asololaki, asilikelaki ngai mpe alataki, akataki ndai ete ngai nakokota na mboka oyo te, mboka malamu Nzambe azali kobongisela bino mpona bokitani. Verset 22. Kasi ngai nakokufa na mboka oyo wana, ngai nakokatisa mai oyo na Jourdain te, kasi bino bokokatisa yango mpe bino bokozwa mboka oyo kitoko. Na verset 23: Bokeba, bobosana oyo koyoka na Nzambe asali na bino te mpe bosala bikeko moko te to eloko ya ndenge nini, mpo boloba ete oyo Nkolo na bino, mpona ete ye aboyeli bino makambo oyo. Nzambe na biso azali moto oyo emelaka. Ti awa, oyo ezali liloba na bule ya Nkolo. Biso nyonso toyebi ete Nzambe asololaki na libota nde na Israele na lolenge moko ya makasi wana ebimaki bango na mboka na Israele. Mpe nsima apesi bango mosali na ye mosakoli, mpe ye alakisaki bango oyo nyonso ezali na motu na ntina bakoka kobika. Yango, soki totali, ezali lolenge moko na ntango na biso. Biso mpe Nzambe abengi biso tokoka kobima na baoyo nyonso oyo binzambi-nzambi to bisika nini oyo biso tozalaki. Ye asaleli biso libota na ye, mpe na ntina ete tokoka tobandi ete tozala yango. Ezali lolenge moko mpe mpo na biso, mpe biso tolingi totalela kaka liloba na Nzambe mpe ndolo ekoka na oyo Nzambe apesi liloba na ye. Biso tozali komona na ntango wana ete Moïse ye ebongaki asolola na libota, mpe na ntango wana Nzambe azalaki na mombo mosali na ye mosakoli. Mpe biso mpe tozali kozongisa matondi kote toza kotia matoi na biso na makambo oyo nyonso, ete Nzambe apesa biso ngolu tokoka kozwa makambo oyo na légèreté te, kasi biso tozwa yango na mitema na biso, tokoka kozwa na mitema na biso makambo oyo nyonso Nzambe alobi na ntango na biso. Yango ezali na motuya mingi. Toyebi ete na ntango na Moïse ezalaki vraiment malamu na oyo nyonso oyo Moïse alobaki nango abe te: bokeba na koyoka nyonso Nzambe asali na bino. Yango, biso mpe tolingi te makambo ekomela biso, mponi te biso mpe Nzambe asaleli biso boyokani moko na ntango na biso. Ebongi na biso te tobosana oyo Nzambe asali na ntango na biso, mpe biso ebongi na toyebisa bana na biso, bakoka koyeba makambo oyo nyonso Nzambe asali na biso, mpe na ntango na biso ye asali lisusu koleka, mpe biso tozali kozongisela matondi. Biso elingi kobakisa eloko moko te mpe kolongola eloko moko te, lokola yango ekomi na Nouveau Testament, na Apocalypse 22 verset 18, lokola. Na Apocalypse 22:18 elobi ete: "Nazali koloba na oyo nyonso ezoyoka lisakoli ya liloba oyo: soki moto abakisi eloko moko, Nzambe akobeta ye na makambo oyo nyonso mabe ekomami oyo. Mpe soki moto alongoli eloko moko na maloba oyo ya lisakoli ya buku oyo, Nzambe mpe akolongola oyo ezali kete na makambo na ye na oyo ezali na mboko na bule oyo yango ekomami katikati na Biblia." Oyo ezali liloba na Nzambe na biso. Ebongi na biso tokeba. Bato bakoki kobakisa to balongoli makambo mosusu. Ebongi ete Nzambe abatela biso ete biso tokoka kobakisa eloko moko te mpe tolongola eloko moko te. Oyo Nzambe alobi, yango nde ezali na motuya, mpe biso tozali kozongisela ye matondi. Sasa biso kokumisa ye mpe tonetola nkombo na ye. Totelema na ntina na yango mpe tobondela elongo. Nzambe moyengebeni, tozongisi yo matondi kowuta na mboka na motema na biso mobimba, mpona ete na poko oyo biso tobengami kozala esika oyo, mpo toyebi ete tozali na ntango na ngolu, mpe yo omemi biso na ntina ntango oyo on dirait na mapapo ya mpongo, mpe tozali kotalela liloba oyo okokani okangisa ngai na biso. Eza na ntina nini biso tokoka komona oyo elekaki ntango na kala, kasi biso tokoka komona te makambo ezali koleka na ntango na biso? Nkolo, salela biso ngolu na ntina ete biso tokangama kaka na maloba oyo olobeli biso. Biso tobakisa eloko moko te mpe tolongola eloko moko te, mpe totika ntango eloko nyonso na lolenge yo olobi yango, mpono kaka oyo olobi nde ezali sengo. Aleluya! Tozongiseli yo matondi. Tozali kobondela, Nkolo, okoka kolongola kati na biso ekoki kosala mobulu, oyo ekoki kosala ete ezala mabaku mpo na molimo na yo, ete na bomoi na biso nyonso kolongola nyonso ya mabe, na ntina ete biso tokoka kozala na monoko efungwami mpona kaka tokumisa yo, mpona ete yo oza na makoki tokumisa yo, tosanzola yo. Netolama Nkolo, zwa lokumu. Pambola libota na yo nyonso, bana na yo ebisika nyonso bazali, mpe baoyo nyonso bakoki kozala na esika oyo te. Sala biso ngolu, o Nzambe, mpe sunga biso nyonso, mpo tobondeli yo boye. Nzambe moyengebeni, tika tokoba kososola na biso, kosolola na biso na liloba na bule. Pambola ndeko na biso oyo akosolola na biso, mpe pesa ye ngolu makasi akoka kosolola liloba na yo, mpe yo okoka kofungola mitema na biso na ntina ete biso toyamba liloba na yo mpe tokoka kozongisela matondi, lokumu mpe masanzo ezonga na mboka na yo mosantu. Amen. Bongi tovanda. Lokumu mpe masanzoli lisusu ezonga na Nkolo na biso, mpona ete apesi biso ngolu tokoka kozala na ntango oyo. Nandimi ete ezali mpo na biso nyonso, ezali na eloko oyo na motuya. Ezali ntango malamu oyo eleki na bomoi na biso, ntango tokoki kozala liboso ya koyoka liloba na Nzambe. Soki mondimi azali koyoka ye azali malamu bisika moko songolo, wana azali mosika na liloba na Nzambe, ye boyebi ete nanu ye akomi mondimi te. Toyebi ete eloko eleki na motuya na se oyo ezali ete oyo biso tokoki kosala to koyoka, kasi oyo ezali motuya na se oyo ekoki kokokisama te na kozala na ntango biso ezali liboso na Nkolo. Wana ntango mpe natali ntango nake mobembo kuna na Allemagne, na Autriche, na Italie, mpe kokóma ti na mboka na Suisse, namoni makambo ebele. Namoni makambo oyo Nzambe asala na mokili kitoko, mpe bandeko oyo bayembaka balobi ete mokili ezali monene mpe kitoko. Nzokande oposa na biso ezali kosala ete biso tokende mosika na mokili oyo, biso tomata kuna na lola. Ngai napesi bino oyo nyonso boyei malamu mpona baoyo. Baye na esika misusu bakosala na pokwa, misusu baza na misala, kasi biso tozali na esengo kozala na esika oyo mpo tokoka kozongisa matondi na Nzambe biso nyonso elongo, mpe tokoka koyoka liloba, mpe tokoka kosepela esengo ya lisanga na nzela ya liloba na ye. Ntango biso toyembi ete Molimo na Nzambe ezali lisusu kosala lisusu, mpe ntango biso toyembi, ngai alobi ete Molimo ya Nzambe ezali kosasa lipi katikati na biso, mpe wana motema na ngai ezalaki kobeta. Nalingaki na komituna: eske ezali ya solo na ntango oyo biso tozali kokoka na loyembo biso toyembi? À un moment donné, ça peut être vrai. Na ntango mosusu tokoki komona ete yango ezali solo, tozali komona mpe ezali solo te, kasi biso tozali koyemba na kondima. Ata makambo yango ekomi nano, tomoni yango nanu te, biso toyebi ete yango ekokokisama. Ntango mosusu kondima ezali kosala makambo ezotindo na lolenge oyo ete bato oyo mayele na moto ezali kocomprendre, kososola te. Ezali ntango mosusu bozali na pasi, kasi bino bozali koyemba nzembo elobi ete nazali malamu, nazali malamu. Nyonso tu ezali zingazinga na biso. E na mbala moko ntango mosusu tovandi kimia wana biso toza liboso na Nzambe. Que l'on puisse se mettre dans la grotte. Biso mpe tokoki kosala lokola Eliya asalaki, abombanaki na se ya libanga mpe amoni ndenge nini mipepe mabe ezalaki koleka. Ye avandaki tii mipepe wana eleki. Ata na makambo yango ekoki kokomela biso ndongo wana, kasi biso tozali na elikya kaka epai na Nzambe. Yango elingi koloba te ete mpasi ekozala te, mipepe makasi ekoyela biso te, te, kasi baoyo bazali kotia elikya na bango epai na Nzambe, mpe ye akoyebisa bino: vanda na kobomba na libanga oyo. Mpe wana biso tobombani, tozomona nde Nkolo na biso, mpe tokomona nkembo na biso, Nzambe na biso koleka na nkembo na ye. Yango nde yango ebongi ezala. Mpe tozali na mokanda moko ya ndeko na biso, sœur moko, ndeko ya mwasi, biso toyebi biso nyonso. Na mikolo eleki ye alongwaki kobika na ville oyo, mpe ye atindelaki biso mokanda na ye. Dans certaines circonstances et sous certaines influences, des gens ont pris des décisions. Koyebi ete na makambo mosusu ezokomela biso, bato bazali kozwa badécision ya ndenge mosusu et avec lesquelles ils ne peuvent plus vraiment gérer les choses. Bango ntango mosusu na makambo wana ekomeli bango, bango bazoyeba te ndenge nini bakoki kosala lisusu. Ndeko na biso mwasi oyo, Nzambe azwaki ye na mbula oyo ekomi déjà likolo, mpe biso ebongi na biso totia yango na motema mpe soso solo na baoyo bayebaki ye. Ebongi na biso tokekuma kokende mosika na oyo ezali bainfluence ya mabe, komona ete motema mabe na makambo oyo nyonso ekoki komonisama katikati na bato. Epai nyonso Nzambe azali, bolingo ezali, bolimbisi ezali, lobiko ezali. Kuna makambo ekoki kozala lokola oyo ezali mobulu te, kasi ezali kotala nde te liloba oyo ezali komonisa kati na yo, yango nde ezali kotatola ndenge yo ozali. Moto oyo abotami na Nzambe mpe asali libiki na Nzambe, ye ebongi ete azala kobika lokola Yezu abikaki. Mbotama ya sika ebongi ete ememela biso bomoi na sika oyo ewuti epai na Nzambe katikati na elimo na biso. Soki ezali lolenge wana te, wana biso tozali komikosa biso moko. Mpe biso toyebi biso nyonso ete tout ce qui a été révélé, de sorte qu'aujourd'hui encore, mabe nini ezali kozingazinga bato oyo nyonso. Ezali na oyo Nzambe asaleli biso. Bongo tozali komona lolenge nini biso tokoki konetola oyo ezali lokumu Nzambe apesi biso. Yango nde ekomami, yango ekomami ete soki mondimi moko akwei, yango ekozala matata koleka. Balobi ete ebongi kutu kobika na bato bazangi kondima ata sambo ke kobika na moto oyo ayebaki kondima mpe azongi nsima ye moko. Kasi Nzambe asali biso ngolu mpona ete toyebi ete moko na biso te abebi. Biso tozali kaka kobeta mabolongo na biso mpe tozoloba ete biso, Nkolo, biso mpe tokoki te, biso mpe tokwei liboso na yo, kasi biso tozali komikitisa epai na yo. Tika ete yo moko nde okoka kobatela biso. Nsima na ngai nakopesa oyo mokanda oyo ndeko akomeli ngai mpe tokoyeba nini tokosala. Awa nde ezolakisa biso ete na mpasi nini oyo biso tozali kobika, kotalelaka bato oyo koleka bato oyo nyonso nano makambo oyo na mokili ekufi te katikati na bango. Bango bazali nano na katikati oyo ya makambo na mokili. Molimo na Nzambe ezali kolongisa bango lisusu te mpo nete bango bakei mosika. Kasi baoyo bazali koluka boyokani na Nzambe, bango Molimo na Nzambe ezali kosolola na bango ntango nyonso. Mpe wana kati na biso yo ozali kokatama ngenga, koyeba ete oyo ezali ya sembo te ebongi elongwa kati na ngai. Ezali na ntango lisusu, ntango nanu ebongi ete biso tobongisa bomoi na biso. Wana ntango ekozala lisusu te, ekozala mpasi mpona ete ata kobiangama ya ndenge nini ekoki kosunga yo te. Sasa epi tozali na ntango na ngolu, mpe moko na moko ebongi ete akoka kobongisa makambo na ye kokoka na oyo maloba oyo Nzambe apesi atie liboso na biso. Soki yango ekoki kozala ndenge nini, soki yango mpe tokoki kosalama katikati na biso. Biso totangaki liloba kotalela Balamu. Ye basalelaki ye na moyini mpo na akoka kozimbisa libota na bana na Israele mpe kanda na Nzambe ekoka kokweya. Ye azalaki mosakoli mabe, azalaki moto mabe. Ekomami ete, Miso na ngai ezali ya kofungwama. Mpe ye asololaki na oyo ezali minzoto ezali kobima na oyo na mboka na bana na Jacob. Mpe ye alobaki makambo oyo esengaki ete bakoka koyoka ye. Mpe nsima ye abakisaki makambo mosusu, mpe makambo mosusu eyaki. Soki totangi na mokanda ya Deuteronome 4, kuna mpe ekomami lisusu ete Nzambe ye aponaki libota na Israele kotalelaka mabota mosusu mpo ete asala ete libota oyo ezala kaka ya ye. Nzambe amemaki nzela moko oyo ezali kaka etali bato wana. Bango kati na bango oyo ebongaki bosangani moko ya mabe ekoka kozala tata na makambo nyonso, mpo ete bango nyonso bazalaki kosalela Nzambe. Kasi Nzambe aponaki kaka bana na Israele mpo na libota wana kaka nde koka kosalela ye. Ezalaki na baoyo babengi Moabite, baoyo bazalaki kokitana na boyokani ya Lote na mwasi na ye. Mpe bino boyebi ete libota wana lipamboli moko ezalaki kati na bango te. Bango mena ekomi likambo ya kokweisa liloba na Nzambe. Bato bazali kosangisa liloba na Nzambe mpo na komema kanda na Nzambe. Balame basololi na lisusu na ntina na ye na Nouveau Testament kuna na mokanda na Jude, lokola mpe na Apocalypse chapitre 2 na verset 4. Na Apocalypse 2 na verset 14, ngai nazali na eloko moko nazali kotelemela yo, mpo neti eza kati na yo ezali na bato oyo bazali kolanda mateya ya Balame. Balaam oyo alakisaki na Balak. Ndenge nini ya kotindika bana na Israele bakoka kokweya na libeba, bakoka kolia ba oyo ezali misuni oyo epesamelaki na bikeko? Mpe ezali lolenge moko yo ozali katikati na yo na bato bazali kolanda mateya oyo ya Nikolaiti na lolenge moko. Oui, likambo yango ezonga, bakomi yango lisusu na kondimana na kala, mpe yango mpe etalami ezala na kondimana na sika, nyonso to ezongisami. Kasi oyo ezalaki na molimo ezalaki ndenge nini ya komema libota na Nzambe. Me oyo ezalaki Balamu, bango bamemaki libota na Nzambe bakoka kokweisama na liloba na Nzambe, bango babosa botoyi, bango bazanga botosi, mpe na ntina ete nkanda na Nkolo ekoka koya likolo na bango. Oyo basali ya solo na Nzambe, bango bamemaka libota na Nzambe kaka na liloba na Nzambe. Amen. Na liteya moko Ndeko Branham alobi ete boni ba Balaam bazali ebele sasaipi wana bango bavandi likolo ya etumbelo ntango mosusu bango bazali kotindika bato bakoka kosala kindumba ya molimo. Baoyo nyonso bazali komema nzela oyo monene, kasi bango bazali koyeba te wana Balaam batelemi liboso na bango. Bango nyonso bazali kotatola oyo kotalelaka liloba. Bango bazali kolobaka oyo ezali mateya ya bosangani ya binzambi-nzambi. Kasi eloko nini etikalaki kati na bango? Ezali kaka kanda na Nzambe ekweya likolo na bango. Na ntina na yango, oyo ezali koteya liloba na Nzambe oyo etali na ndenge moko ya nguya ekokisami na ntango na biso. Lokola na ntango wana ezalaki na mosakoli ya lokuta, boyebi ete ezalaki mpe na mosakoli oyo ya solo oyo azalaki na liloba. Na nzela liloba wana, Nzambe asengaki ete libota na ekoka kobima na loboko oyo na nguya. Moize ayokaki, amonaki colonne de feu, ye amonaki loboko na Nzambe. Kasi Balaam ye azalaki kati na libota na Nzambe te. Kasi eloko nini elekaki? Nzambe alimbisaki bato wana te. Mpo na liboso, bango bayokaki oyo ezalaki solo. Bango bayokaki maloba na Nzambe kowuta na mosakoli oyo ya solo. Bango bayebaki oyo ezalaki solo. Kasi nsima na bango babengamaki na oyo etalaki makambo na Balamu, bango bakendaki mosika na liloba na Nzambe, mpe bango bayokaki oyo ya mabe. Moko na bango te akotaki na mboka na elaka. Yango ezali eloko moko ya motuya koyeba ete biso toyoki sango moko oyo ya lisakoli ya makasi, mpe na ntina yango biso tozali kozongisela Nzambe matondi. Kasi ebongi na biso te tokoka esika na baoyo te bazali koyoka oyo nyonso ezali kowuta na bato oyo bazali na eloko bakoki koloba, kasi yango ezali kokokisama te na liloba oyo ya ebandeli na Nzambe. Bango bazali na esika na bango te. Oyo ezali mokumba ya koyoka eloba to ya komema eloba ezali makasi. Mpe boyebi ete nsima ya kondima eloba oyo mpe biso tondimi, wana Nzambe abengi biso tokoka kobima. Nsima na biso kososola nyonso oyo Nzambe azali kosasa sasaipi, lokola Paul akomeli na Bakolinto, soki moto mosusu aye mpe ateyi bino Kristo mosusu, kotalelaka oyo biso toteyi, to bino boyambi molimo mosusu, to kokokana mosika na molimo oyo biso topesaki bino, to sango malamu mosusu, to etali oyo bino boyambi, bino bozali koyamba bango na malamu. Kotalelaka 1 Corinthiens 11 na verset 4. Makambo oyo etali nini na bato oyo nyonso? Bango balakisamaki na mbala liboso, kasi eye na makambo oyo bato batindiki-tindiki bango, batie ba influence na bango, mpe wana mena kokweya ebandaki kokoma. Wana kotomboka ekomaki, mpe kanda na Nzambe ekweyaki likolo na bato nyonso. Nzambe alingi ete tozala bana oyo bazali batosi, kasi biso tolanda kaka banzela na ye lokola ye alakisi biso, na kozalaka na botosi nyonso kotalelaka liloba na ye. Biso tokoka kotya matoi na biso te na ngambo oyo to na ngambo mosusu, mpo nete tokoka koyoka makambo oyo ezali na ndenge mosusu. Bato oyo nyonso baza na mposa bayoka basango oyo mosusu kokokana oyo biso tobalakisi biso, bango nanu basosoli liloba na Nzambe te. Bango basosoli nanu oyo sango malamu ya kala na Nzambe te. Oyo asosoli sango malamu ya Nzambe na ntango na biso, kotalelaka liloba na ye mpe na molimo na ye, ye azwi kimia kouta epai na Nzambe. Ye aza na ntina to akende koyoka awa, ayoka awa, ayoka na posa na ye ezali ete ye akoka kaka kozela ti na ntango Nzambe akokokisa oyo ye alaki. Ngai nakanisaki ntango biso totali likomi oyo eke ntango ezali kobongwana te mpe Nzambe abongwani te. Nzambe atindami oyo azali sembo, sembo na liloba na ye, mpe oyo nyonso bazali kondima na mitema na bango mobimba mpe bazali kosalela ye. Baoyo nyonso bazali na mposa ete bakoka kozwa nyonso epai na bango, kasi bango bazali kotuka ata mokolo moko te liloba na Nkolo. Ebongi na biso nyonso tokoka kozala lokola bato wana nyonso. Yango ekozala na motuya ete ebongi na biso tokoka kozala na confiance na Nkolo, kasi biso totelema na liloba na ye. Biso totika te ete eloko moko to molimo mosusu nini ekoka kokamba biso. Biso totangi wuta bambula eleki. Mpe biso tozali koyoka nini lelo? Boni basango ya ndenge na ndenge ebimi, boni bato na bato babimi na baemoniseli ya ndenge na bango. Yango ezalaki nini? Bango nyonso wana ezalaki kaka mopepe, mopepe kaka. Oyo biso eza na ntina ya biso eza kaka na liloba oyo ya bule, oyo euti epai na Nzambe, kosangisa sangasana te. Biso tozala baoyo batiami pembeni, mpo na biso tozala bato oyo batiami pembeni lokola Israele, bango batiamaki pembeni kotalelaki mabota mosusu. Oui, Israele atiamaki pembeni, mpe Nzambe asalaki ye azali liloba oyo bato na ye. Lolenge moko mpe te lingomba mwasi na mobali yango mpe etiamaki mosika. Yango ebongaki te bakoka kosangana lisusu, kasi bango babika na mosika. Yango nde ezali komipesa epai na Nzambe, kobulisama. Lokola ndeko Nzambe Frère Branham azali koloba ete biso totiami pembeni mpo ete biso tokoka kozala na disposition na Nkolo. Oyo ezali oyo komipesa koleka na liboso na Nzambe, komitia biso tokoka kozala baoyo bazali pembeni ya kosalela Nkolo, baoyo bamitiami mpo ete bakoka kosalela Nkolo. Wana ezali kaka ebandeli. Ekoki ebanda na biso na ndako. Eza kaka te mpona makambo ya mokili mobimba te, ebandi na kati na moko moko na biso, moko moko epai azali akoka kosalela Nzambe oyo na solo. Yango nde ezali posa na ngai, mpe ngai nazali kolomba yango mpona bino nyonso, ete tokoka komélanger liloba na Nzambe te. Totika liloba oyo ezala kaka ndenge biso toyokaki yango. Mutu moko te abatisa bakisa eloko moko kati na yango, na ntina ete biso tokoka kotambola na nzela na ngolu ntina suka. Nzambe apambola biso nyonso, nkombo na Yesu, amen. Mpe biso tozongisi matondi na maloba oyo nyonso toyoki. Mpe tomoni ete Nzambe aza nano na kati na mosala, mpe ye akokokisa oyo nyonso aza na mposa na yango akokisa. Biso tozali kosepele tomona bato bazali lisusu koya na liloba, mpe bango bazali koloba kondima lobiko na Nzambe na ntango na biso. Wana nde te ezali esengo eleki kotalelaka koleka mokili mobimba na miso na Nzambe. Na miso na bato ezali lolenge wana te. Na miso na bato ezali komonana ezali biloko pamba, kasi na miso na Nzambe yango ezali na motuya, mpe ezali eloko moko ezali yango ezali ya part. Ezala yo, ezala ngai, Nzambe nde abengi biso, mpe biso ezali kozongisele matondi na maso. Tozongisi matondi mpo ya liloba nyonso mpe na litetoli nyonso biso tokoki koyoka. Na ntina yango, na pokwa oyo biso tolingi koya lokola biso toyaki, tokoka konetola nkombo na ye mpe tokoka kozongisela matondi, tokumisa ye. Biso soki tosali yango te, ndeko, nani akosala yango? Biso ezali liloba na ye, libota na ye, oyo ezali bampata oyo ye azali komema. Asali biso bato na ye. Ye asololi na biso lokola ye asololaki na libota ne na ntango wana. Ndeko mobali mpe ndeko mwasi, soki baoyo balingaki bakota na mboka na lilaka, biso mpe Nzambe apesi biso elaka, biso mpe tokokota. Bokeseni moko ezali te. Lokola ndeko na biso awuti koloba, ebongi na biso toyoka kaka eloba na Nzambe. Maloba oyo ya bato ekoleka, mpe mateya na bango oyo ya binzambe-nzambe ekoleka. Bango bakanisi ete bakomema eloko moko ya sika, bamema yango mpai balingi. Kasi kati na bana na Nzambe, yo komema kaka oyo Nzambe alobi, yango nde ezali na motuya. Bokoka kososola yango ndenge ngai nalobi ete bilei oyo epesami biso na ntango oyo, na ntina ete biso tokoka kotraverser oyo désert oyo na nzela ya makasi oyo bilei oyo eza kopesa biso. Mpe biso tozali kotalela oyo Nzambe asali na ntango na biso mpe azali kosala, mpe na manso oyo asali. Na ntina yango, biso tozali na kozongisela matondi na ntina ete biso tokoka kosangana, tosangana lisusu. Yango nde ezali kosala biso oyo etondisi mosanga na biso. Ezali esengo monene mpona ntango bana na Nzambe bazali kosangana mpona kokumisa Nzambe na bango. Mokili ekoki kososola yango te. Bato bazokanisa ete biso tozali na liboma, kasi biso toyebi nani asombi biso, nani alimbisi biso. Oyo ezali elikya Nzambe nde atie biso. Ezali motu te nde moto atia biso yango kati, kasi ezali ye moko Nzambe atie na mitema na biso. Lokola biso totangi yango na liteya, bato bazali kosambela bakoki koloba makambo ebele. Bakoki koyebisa yo: "Mwasi, yo okobota te." Kasi Nzambe alobi: "Yo okobota," mpe yango ekokokisama. Na ntina na pokwa oyo, tonetola ye na mitema na biso mobimba, totelema. Tata na biso ozali likolo, lisusu bilongo tozongisi matondi mpona eloba na yo oyo na bule, na nzela na yango yo osololi na biso. Salela biso nyonso ngolu ete tozala na bobangi ntango tozali koyoka liloba na yo, na ntina ete tokoka kozwa na motuya oyo olobi na liloba na yo na nzela ya misala, mpe lisusu oyo olobi na ntango na biso. O Nkolo, tika ete makambo oyo ezali na motuya. Biso tozongisi matondi mpona koyokana osali na libota na yo. Tika ete boyokano ewumela mpona seko na seko. Sunga biso, Nkolo, yokela biso mawa, sala biso ngolu na ntina ete biso tokoka komikitisa, biso tokomikitisa liboso ya liloba na yo na makambo nyonso. Nkolo, ngolu ezali monene ntango biso tozali koyeba makambo nini esengi biso tosala koka na liloba na yo. Zwa lokumu, Nkolo, mpona tozali lolenge moko. Tozongisi matondi mpona ete yo obikisi biso, mpona ete yo opamboli biso, tozali kati na mosala. Lokumu mpe masanzolami komona etonetolama. Mpe biso tozongisi yo, Nkolo, baoyo nyonso bazali komitungisama, oyo moyini azali kotungisa bango. Nkolo, tondimi ete yo nde okoki kobikisa bango, yo nde okoki kokangola bango, mpona ete oyali na nguya, o Nkolo. Pesa bango makasi mpo neti bango bakweya lisusu te, ka batombola miso na bango, batalela kaka yo. Na nyonso, yo yebi motema nyonso ya moko na moko, mpo neti yo yebi nyonso, ata baoyo oyo bazimisamaki na moyini. Nkolo, zongisa bango na kati na troupeau na yo, mpe toyebi ete yo kopambola biso na bozwi monene ya ngolu na yo. Na nzela na yo, toyebi ete nyonso tu ezali possible. Yango tozali konetola nkombo no monene. Lokumu mpe masanzoli konetolama na nkombo oyo na Yesu Kristo. Amen, amen.